Zambalola salanga bola, Zambalola salanga bola. Ko balandi ya télévision pe radio Concorde National Canal FM. To yeli susu na numéro ya sika ya émission na biso, mais que disent les écritures. Bandeko rien ne sert pour te rappeler bino lisusu initiative conception oyo ezwaki na pasteur révérend pasteur Pierre Ngandu ya église Elohim Tabernacle awa na kati ya mboka Bandundu. Émission oyo toza déjà na deuxième numéro, premier numéro bosepelaki ebele batu babengaki merci na bino. To yeli susu na sujet mususu oto kokutana mutu mususu te kaka ye moko révérend pasteur Pierre Ngandu. Révérend pasteur mbote na yo. Mbote mingi papa journaliste. To sepeli mingi parce que to moni lisusu na santé a bien ça va permettre au moni émission na biso a liboso etamboli batu mususu pe balingi ba rediffusion to sali yango mais lelo yo to zani nini mususu. Alors boni na tuna boka mutuna moko boni église boni bana na nzambe boni ba pate. Merci papa journaliste pour na occasion possible lisusu ko solola na bana na nzambe nyonso ba pate na nzambe oyo apesi ko kamba bazali malamu bazotambola malamu nzambe azokosunga muke tozokokoba na kati ya mobembe. Ok, merci. Alors, na ese bino tozana révérend pasteur Pierre Ngandu ya Elohim Tabernacle et na kati ya émission lelo exceptionnellement toza pena ndeko na biso Jean Bossof Ndungi. Ndeko Jean Bossof Ndungi mbote na yo. Jean Bossof Ndungi bandeko azali awa kaka pomoni pasteur yakota moi esprit mingi ya lopoto. Alors poto kende moi rapide parce makamba koloba ezalaki ebele mais to tourner to tanga lingala to tanga français zaki moi parce to bengi parce so to lobi lingala mbala moko akekuna. Pasteur lelo yo to sona ki mingi tangu nazo tambola bato ebele bazoloba église ya Branham lelo na lingi vraiment to tikala nano na kati ya masolo na biso na Branham po bato bayeba à la longue ata tozosala ba émission parce que émission na biso titre namo ne que disent les écritures bandeko loin de la maté ya oui ezali mais biloko bolobaka moi ba question botunaka tozwi pasteur yende ako répondre ki boka ki jour wana neti alobaki ko sambela boye ko benga bandeko et sepelisa ki ba pasteur mingi na pesi pasteur oyo ya église na ebiko abizongiselanga lisusu pasteur wana soki na moni pesa yembote na kombo nanga toko solola na suka pasteur lelo tolobela Branham frère Branham nzambe Jésus il est biso nani qui est Branham parce que batu na Branham exact loin de là Abraham mais na lobi bien frère Branham mutu ya mboka nini ya sala et pour que l'église mobimba et ezakaka sur Branham mais lelo na yena po batu bayeba à travers yo Branham nani. Merci mingi papa journaliste pour na mutuna kitoko tuni biso avant tokota na kati ya maloba toloba lokola mutu ya émission na biso mais kasi makomi elobi boni mieux vaut bandana na makomi après tolobi likolo ya makomi wana kopesa bomo na bana na nzambe de kobosofa kutangela biso na évangile à Saint Jean chapitre 5 kubanda verset 37 tina 43 pour tout monde koma kolo makambo tozana masolo. Oui, merci Tokei. Pe tata o atinding papa o atindingai asili moko kotatu na tina na ngai bino bosengeli boisili koyoka mongongo na ina noté Jean 5:35. Yohane azalaki mwindo azalaki kopela pe ezalaki kongala pe bino boboyaki na bino bolingaki na bino kosepela na yeka kamongonga moko na pole yango ngai nazana litatoli ya monene koleka oya Yohane nzambi misala oyo tata pesa inga pona sala misala wana nga nasili kosala yango
pe misala yango ezali kotatola na ntina na ngai ete ngai tata nde atindaki ngai pe tata oyo atindaki ngai ye moko atatoli na ntina na ngai bino boboyi koyoka mongongo na ye boboyi kutu komona ta elongi na ye pe liloba ezali kowumela kati na bino pe liloba ngo ewumeli kati na bino te po ete bino bondimi na bino oyo atindaki ngai te bino bozali kolukaluka pe kotala na kati ya makomi po ete bino bokanisi ete kati nango bino bokozwa bomoi na seko nzoka nde yango nde ezali kotatola na ntina na ngai pe bino boboyi na bino koya epai na ngai mpo na kozwa bomoi. tobakisa Matthieu 22 verset 29. Verset 29. Matthieu 22 verset 29. Yesu ayanolaki bango alobi boye ete bino bozali kati na libunga po ete bino bozali kososola makomi te pe bozali kososola nguya na Nzambe te. Merci mingi mpona makomi batangeli biso. Papa journaliste sikoyo tozokota na motuna munene otuni biso. Pasteur s'il vous plaît, oyebi ke émission oyo bato bazolanda biso baza ekolo ebele mosusu peut-être lingala yoka te mosusu mpe kikongo yoka te toza mpe na bato bayeye awo mais bazolanda émission soki mpe okoki kotango na mwa français oui makomi oyo na français po te ekoka ata meme nga mpe na simba sens nango voilà. Jean chapitre 5 tobandeki na verset 35 bible eloyi boye Jean était la lampe qui brille et qui luit. Et vous avez voulu vous réjouir une heure à sa lumière. Moi, j'ai un témoignage plus grand que celui des gens, car les œuvres que le Père m'a donné d'accomplir, ces œuvres même que j'ai fait, témoignent de moi que c'est le Père qui m'a envoyé. Et le Père qui m'a envoyé a rendu le même témoignage de moi. Vous n'avez jamais entendu sa voix, vous n'avez point vu sa face, et sa parole ne demeure point en vous, parce que vous ne croyez pas en celui qui m'a envoyé. Vous sondez les Écritures, verset 39, mais que disent les Écritures. Vous sondez les Écritures parce que vous pensez avoir en elles la vie éternelle. Ce sont elles qui rendent témoignage de moi. Et vous ne voulez pas venir à moi pour avoir la vie. Matthieu chapitre 22 verset 29. Jésus leur répondit, vous êtes dans l'erreur parce que vous ne comprenez ni les Écritures ni la puissance de Dieu. De ma voilà. Tozo lukato sala lien Branham Azawa pina Bible asale nyingi pour les loyaux parce que jour où tu sali émission na yo batu musu babi oli atangela na biso Bible azotanga ba brochure ya Branham. Voilà. Merci papa journaliste. Mutuna oyo tuni biso lelo oyo ezali mama likambo. Ya émission biso ko lelo ezali mutuya moko na mutuya moko munene na kati ya mutuna oyo tuni. Mais liboso ya biso kokota na kopese yano na mutuna papa journaliste otuni tuyotola kisa denge makomi d'abord ezolo. Bisika totangi ni bale na kati ya Biblia na mkata ya mukanda ya Yohane pe na mkata ya na mukanda Matayo Bible ezola kisa biso makambo kotala makambo ya makomi. Yesu azo discuter na bandeko na Bayuda. Azo tuna bango alobi bozo kaka na kati ya makomi kubalula kosonde mais makomi yango dezo tatola na tina na ngai bozo ebanga tindini donc makomi eza na mutu ya monene na Matayo biso batolobi bozana kati ya mubulu oyo bozana yango po bozo sosola te makomi tengo ya Nzambe. Donc pour mutu ayeba makambo ya Nzambe faut sosola makomi asosola pe ndenge nini Nzambe azosala makambo na ye mpona kopesa mutu ya na point na makambo ya makomi papa tangeli biso psaume 82 verset 5 à 8. Makomi papa journaliste bato kombata kokita koloba koswana kofingana mais makomi okomi wana papa makomi psaume 82 verset 5 à 8. Oui, token de papa Beethoven.
bazali na boyebi ata mayele te bazali kotambola kati na molili tu pe miboko nyonso ya mabele esili koningana telema na mwana papa ozoba lobi ke batu lelo bazokotambola na kati ya molili mpo na nini mpo baza na bososoli te baza mpe na mayele te savoir na intelligence boyebi mpe mayele ya kosalela boyebi wana lokola bato baza na yango te nde makambo nyonso ebulungani omotala makambo esala na eglize obi oyo toza na eglize ya nzambe to toza libanda makambo bato osala na eglize ya mosusu me ntango kuti bato wana libanda mobulu eza mpo bato bososoli ya makambo ya nzambe eza te papa olobetanga verset 6 nalobaki boza banzambe bino nyonso bozali bana ya tata oyo aleki likolo mingi nzoka nde bozali kokufa lokola bato bozali kokweya lokola mwana mokonzi moko boye telema o nzambe sambisa mokili po ete mabota manso mazali ya yo tala likambo oyo ezokisa biso na kati ya genese ntango nzambe azokela motu atie ye mokonzi po ete akunja na banyama na bandeke na biloko nyonso nzambe azala motu azali likolo ambassadeur na nzambe na kati ya mokili me ntango motu sikoyo boyebi ezali te mayele ezali te akomi kobika lokola ya nyama ntango toki bana mike tozobina mabina moko kaneto alesma motu oyo nzambe akeli akomi komi kokanisa na libata dendo kuku dendo tokoma ba dendo donc alors que tozali likolo ya biloko ya mabata wana yango tokomi na po wana mpo na nini kozanga boyebi mpe kozanga busosoli papa bakisala na biso écriture oyo Luc chapitre 1 verset 52 donc pasteur wana nyonso tozokende mpona kozwa mpone baécriture sikoyo eloba tolobelaka na monini alors merci papa eza mpenza bien ntango bato bazolanda bazozwa baréponse na bango na kati ya babible boye ezali malamu mpenza ndeko Jean Bossof toyoka yo asili kokweyisa bato ya nguya likolo ya bakiti na bango ya bokonzi Luc chapitre 11 verset 52 mawa na bino balakisi ya mibeko po ete bino bosili kolongola fongola ya boyebi bino moko okoki na bino kokota te mpe bozali kopekisa na bato balingaki kokota ete bakota pe te papa journaliste soka likambo wana alors ke bato tokomi na mobulu mpo bato bazangi boyebi na mayele na bososoli awa yesu aye na nouveau testament azoloba mawa na bino balakisi bateyi mpo bolongoli fungola ya bososo bato batikoza na fungola wana ofongoli okoti na bokonzi ya likolo omiyebi oza nani nzambe azozela osala nini nzambe atie makambo nini na manzela na yo na mosala na yo ntango oyebi yango te mabe euti wapi biso balakisi donc makomi eza na motu yomona papa bakisa Matthieu 23 totoelema wana 13 tokotana likambo na biso Matthieu 23 verset 13 Matthieu 23, 13 mawa na bino balakisi ya mibeko mpe bafarisai bato ya bilongi mibale po ete bokangi nzela epai na bato po ete bakota na bokonzi ya likolo bino moko bokoki kokota te mpe bosali ete bato balingaki bakota na bango mpe te balobi lisusu bakambi ya bato bakangisi bokonzi ya likolo bato bazoya baza na posa bakota bayeba nzambe bakoma banzambe bakoma bato nguya ndenge nzambe akelaki bango mpo bazala mais kote bazoya epai na biso bakambi tozokanga nzela tozopekisa biso moko tozokota te nini biso tokangi porte yande oyoka moto obi paser wana batengaki na liste ya ejingwe bakenda kosala kisi epai na ye ye moto aseriki baejingwe akangi nzela loko ye moko akoti te po aimpressionne bato oyo akendaki na nyoki akendaki na tande mbelo akei boye te
makambo osala mabonto donc makomi eza na moto ya monene mais bapekisi yango na bato bamona papa journaliste soki ntango nyonso oyo makambo ya nzambe ezali questionnaire bazomito na nzambe bato na nzambe soki bana na nzambe nyonso toza na kati ya maboko na biso tosimbi biblia moko na moko azoloba bible elobi nini likambo na bible elobi nini mobulu nyonso ye ezala te mais bato lelo papa journaliste okona moto atanga classe moto amayele ayebi kotanga aza na bible na maboko azotanga o bible elobi wana mais aza na confiance te na makambo azotanga aza na confiance te na busoso lio aza nango mais azokomikangisa na o bato bazoloba bato balobaka boye bato balobaka d'accord mais makomi elobi nini makomi elobi nini papa journaliste kombo Abraham na kati ya bible ezali kamoko munene problème wana ebandikaka lelo te tout au long ya kati ya makambo ya nzambe likambo wana ezalaka mutu atelemi abandi kosala misala moko ya minene bato me mutu oyo auti wapi mutu oyo aza nani aza mutu ya nzambe aza mutu ya jabi po ke kombo ya na kati ya bible ya frère Branham ezaka pono ya Branham te likambo wana ezali na kati ya bato nyonso oyo batindamaka na mokili oyo alors likambo wana nde etiaki ikeike na kati ya bayuda tango Yesu Kristo ayaki na kati ya mokili oyo na boya ye ya liboso mpona nini tala fungula ya kombo ya bato na biblia ezalaka wapi likambo ya liboso tango nzambe azopesa elaka moko likambo boye kosalama na kotinda boye boye jamais okuta nzambe atangi mutu kombo ya yepakala kombo ya songolo de na kotinda c'est pourquoi je vous na kati ya bible okomona ke kombo ya Yesu na kati ya biblia ya tango ya Yesu Kristo kombo ya Yesu ezalaki te donc pasteur na koloba ke ndenge olalisi eloko moko ya bien c'est que nzambe alobaka kaka mutu ya boye boye ça dit bino bato bokosala lien na misala ya mutu na oyo nzambe alobaki na bible okei liboso tokokoma biso bato teka nzambe yemo ntango Yesu ayaki bible oyo bazalaki nango bazobenga yango Torah naza na mutu na biro Torah ezali ancien testament ntango bayesu bazotambola Matthieu Jean Baptiste Pierre wana kombo na bango na Torah ezalaki te alors soki bato bazokaka no lokolo kombo ezala na Torah te aza moto ya nzambe te tozala wapi lelo ntango Mose azokoma Pentateuque les 5 premiers livres mikanda mitano ya liboso ya kati ya bible Genèse Exode na banani wana kombo ya Moïse ezali na mukanda moko te ye moto abandi kokoma mukanda moko basi refere nango ezalaki te ntango Jean Baptiste ayaki kombo ya Jean Baptiste kokoma maboye na Torah bible bazalaki nango ezalaki nango te donc ozomona ke ntango nzambe azopesa elaka na ye alobi ndenge likambo ekosala maboye boye moto okoya kosala mosala wana nzambe jamais atikala kotanga kombo na ye na kati ya elaka wana likambo ya liboso likambo ya mibale eza tokoyeba ke na kati ya bible bato wana bien ke bakombo ebanda komonana lokola boye teke Moïse Jésus Jean me bakombo ezalaki kombo za babanda kokoma ngo na lolenge ya makomi na lolenge ya bilaka na mosala moto akosala na makambo na ndenge na ndenge yango ntango ozotala kati ya biblia Yesu Kristo azalaki na kati ya Genèse 3 verset 15 o bible etangaki biso oyebisa biso ke mumboto ya mwasi la semence de la femme ekoya ekonyata moto anyoka mais ntango Yesu aye oleba pese kombo mumboto bapesi kombo Yesu na kati ya Esaïe chapitre 7 verset 14 Yesu aza wana biluka museka moko akobota mwana alors baziseka kobota kate pona kobota ifo mwasi wana aza na mobali mais moseka kobota mwana moseka kobota wana bakopesa kombo Emmanuel Jésus aye oleba benga Emmanuel babengi Jésus soko okena kaka na Esaïe wana 9 verset ya liboso
bele fils nous aime moi mo bote mne biso ba ko benga nzambe na nguya mukeli ya biboy boy mais tango bote mi on be benga nzambe na nguya comme kombo moi jazo bisamari ke moi na bo pese kombo ya Yesu donc tango elaka makambo ezandenge mususu mais tango elaka ko kokisama mutu wana bezo pese kombo des fois ozo boma batu miso ya Yesu alobaki makambo oyo tata azobomba ngo na bato ya mayele bazofungola bango na bana na ye o baza na posa koyeba Jean Baptiste soki otangi na Torah kombo ya Jean Baptiste eza nango te mais pourtant Yohane wana mobatisi ye nde o Bible elobaki ke na kotindela bino motindami na ngai liboso na ngai abongwisa nzela mais ntango Yohane aye on bapesa kombo motindami bapesa kombo Yohane moi je peux mutu akopesa confusion wana Marie Bible ebike Matthieu nani Esaïe 7 verset 14 ezoba na tina Marie mais ntango Marie aye on ne peut pas se comme Mosek entre et pas les autres bâtiments comme maman comme les Mosek comme Mosek mais peut se marier comme Mosek pour pas toi Mosek on va pas Jésus est naturel mais parce qu'on Marie on les a le lingue zambe asala mutuna utuneka le baike na zana posa na uzasula iza po mutuna kitoko eza mutuna lobi tango batwana bazoya biso mo de tuko lo bake non motonde mutu songolo motonde misala ni ezo kende neti na parole te on dirait que ça mutu non ezaka bongo te na makambo nzambe ya liboso tumona ki ke na tango yo nzambe azopeselaka atanga kombo ya mutu te ya kombo ya Yesu eza na Torah te kombo ya Jean Baptiste eza na Torah te kombo ya Marie eza na Torah te sikoyo tant mutu azobotama ya mibale akozwa kombo moko boyo bakopesa naye Mose kombo Mose azwi wana eza kombo ya bahebre te eza kombo ya bana Abraham te eza kombo bapesi na mwana Pharaon wana Egyptien ayekopesa kombo ane komi na kati ya Bible alors tant mutu wana zoya nini yekolakisa ke non yende mutu wabalobaki wana ye oyo wabalobaki wana ye oyo tala méthodologie ya Nzambe Zambe apesi pouvoir wana te na batei moko boye na ba passer pakala na ba prophète songolo te mais tout ça Zambe za boye tala ndenge Zambe asala papa zo Bible tangela biso yo wane ya liboso à partir de verset 19 pour passer là na o papa Jean 1 19 à 27 papa 19 à 27 papa journaliste akomona comment yo wana obesiba lobi kala ayekumela skiza yendenge ni tangela biso Jean 1 19 à 27 Évangile selon Saint Jean Jean 1 Évangile selon Saint Jean il y en a 1 Jean 1 19 ok tala litatoli ya Yohane tango bayuda oyo batindamaki uta Yerusalemu epai banganga Nzambe na balewi bayai kotuna ye yo ozali nani alobaki yango polele awanganaki yango te alobi ete azalaki Kristo te batuni ye nini oza Eliya pe alobi nazali Eliya te ozali mosakoli pe azongisi te balobeli bongo oza nani po ete biso tokende kopesa eyano na bato batindaki biso olobi nini mpo na yo moko ngai oyoki bato batindi bango batindi bango banani epona bango basacrificateur bayoki misala mboka eningani baeglize ebukani bazokima bazokende na Jourdain babatisa bango oyo nani lisusu batali bazososola te pourtant bazalaki na Torah na maboko soki batalaka na kati ya Torah Ancien Testament bakomona kombo ya Yohane te ozomona po bakotia kombo ya Yohane na kati ya Torah batindi ba oza Kristo po tozozala Kristo po ngai te oza Eliya po tozana na kati Eliya koya ngai te oza mosakoli ngai te mais ozali nani yo moko loba biso te
groupe abatu songolo pakala te yo moko moto oye yebise biso ozana pesa réponse pesa 23 ngai elobelaki ye bango nazali mongongo oyo ezali konganga na lisobe bobongisa nzela mpo na nkolo ndenge Yesaya mosakoli alobaki yango papa telema wana yowana bezonga te ngayo bozomona oyo yowana nazobatisa bato naza mutu boye te naza mongongo mona ezali 40 bible elakaki ke mongongo moko ezonganga na esobe bobongisa nzela akolo nde ezali libongo mungongo wana tango wana botamaki bayeba pese kombo mungongo mwana mungongo bapese yohana posi koyo alongola batu na kombo ya yohana azongisa bango na oyo eza na bible ya mungongo ezonganga ifale ye moko ngai naza mungongo oyo ezonganga na kati ya esobe papa continue moketo baoyo batindamaki bazalaki bafarisayi mpe bango bapesaki ye motuna moye mpona nini kasi ozali kobatisa soki ozali kristu te ozali eliya te mpe ozali mosakoli te yohane azongiseli bango ngai nazali kobatisa na mai kasi katikati na bino eza na mutu moko oyo ngai nayebi ye te ye mpe ayaki liboso na ngai nabongi kutu te kofungola sapatu basinga ya sapatu na ye biloko oyo esalemaki na betani na ngambo ya ebale ya yaladeni epai yohane azalaki kobatisa yohane ozana yohane na makambo ya biso ya nzambe oyo kokota ndenge nini na kombo wana yohane papa na yo zakari abite bongo na ngande bozomona te kombo bapesa yohane wana eza po eboma bino miso kombo na nga naza mongongo oyo ezonganga na esobe oyo ezali alobaki ye na ezali 40 ezalaki ye moko surtout ye na Luc 24 yesu mokolo oyo asekwe aza na nzela luka Luc 24 azotambola batoma badongo wana bazoki na Emmaus bazolelelela oyo likambo nini lisusu tokaniseki peza moto akosunga biso awa babomi ye boye biso tosala nini tozonga ata na bamboka na biso tosala misala biso ya maboko bakoma quelque part bible oyo bamoni motu moko abimi na esobe aye na nzela abana otambola bango na nzela bazotambola elongo bazobeta masolo azolanda bango likambo nini bozoloba ebiso no mawa boye ezaka yo motu moko oza na Jerusalem oyo makambo ya ite makambo nini ano makambo eye kotala Yesu Kristo oyo ayaki lokolo motu ya Nzambe profete moko nguya asali makambo mingi melelo babomi ye ça fait 3 jours d'ailleurs basi moko na kati na biso bakendeki na nkunda bazongi na sanke bamwa basekwaki me biso mpe tomoni ye te papa tanga sikoyo verset 25 au 6 na 27 wana Yesu alobi o bino bato bozangi mayele mpe mitema na bino endimaka makambo ya basakoli na malembe nyonso esengelaki te ete Kristo anyokwama amona pasi na makambo oyo mpe na nsima akota na nkembo mpe na kobandaka na Mose mpe na basakoli nyonso alimbolelaki bango na kati ya makomi nyonso makambo nyonso etalaki ye papa Yesu yoki Yesu alimboleli batoma à partir ya makomi ya mutu na biso émission kasi makomi elobi nini Yesu alobaki te no ezali ngai bomoni ngai tete abandi na makomi Mose alobaki mutu moko akoya lokolo ya kozala mosakoli mutu aza boye tala na nombre balobaki boye tala esika boye balobaki boye miso bango oyo fobe mutu tomonaki wana toliaki na ye elongo tolalaki na ye tokenda kosala ye bapeshe wana azali Kristo oyo balobaki donc ntango Nzambe azotinda mutu na ye na eleko songolo azobongisa makambo sans kotanga kombo ntango mutu wana azobotama azozwa kombo moko quelconque po eflouer donc oyebi likambo wana malamu basiko bakomi na te mutu bakanisi aza mutu ordinaire mais ntango moko boye abandi kosala misala ezokamwisa bato bandi kotuna nani lisusu eza mutu te akopesa réponse
ezata ke nzamba ki tel kolobo ya lo bano na tinga ilo Jean Baptiste kaka makomi kaka makomi mutuye moko azwi siko albino ngayo bozo mona boy nazana kata ya makomi likomi tsongolo likomi pakal yango ndenge moko na Branham kombo Branham boye na kata ya Bible ekomamite ndenge moko kombo ya Jean Baptiste ezaki na Torate kombo ya Jésus ezaki na Torate kombo ya Marie ezaki na Torate kombo ya Branham pe na kata ya Bible kombo ya Branham ezaki te. Alors c'est que pasteur toloba vraiment au peso même biso makambo belé oyo efongoli biso pe moi mémoire c'est que peut-être Jean-Baptiste batuni mais yo moko lobo zanani alobi botala ezawo alobaki mongongo ekoganga moi version koloba pe Branham alobi botala papa journaliste komeska wana Branham tangwaye misala kosala ma batukose kwa batu bosolo kotambola bami pepe kokanga koloba makambo biloko ezokoma na existence batu bonini pasteur po toza na kati émission toza na mateya te tozosolola obito jour wana oloba likambo moko ya bien olobaki ke lelo oyo Simon Kimbangu bateyaka toza na makomi te moye toyeba te mais Branham bien na ye bakomaka voilà support ezali c'est que tozo. Oui, merci pasteur. Toyoki ndenge ozali ko loba expliquer très bien Branham azali nani mais tolingi nanu yo ko expliquer biso parce que on lobi bien que Marie na Bible bakomate Marie bakomaka te bomo bakomaka moseka pona ni bapesaki ekombo ya moseka te Yesu bakomaka Emmanuel tobo bapona ni bapesaki Emmanuel te Jean Mumbongo mais ya bino Branham meka kolakisa biso na Biblia et kombo nini oyo ekokani nango ou place nini oyo bakomi Branham. Merci mingi papa journaliste na mutuna tutoko pesi biso na kati ya Biblia motere tolakisaki ke mutu ye moko mutu akolakisa bino ke misala na nguya oyo bozali komona azali kosala na kati ya Biblia Nzambe alakaki na koya na esika songolo esika pakala. Alors Branham esika liboso azolakisa ke Nzambe alakisaki musala na tindi osala yango oyo ezali na mukanda Malachi chapitre 4 verset 5 et 6 oyo ndeko bosofe akotangela biso nanu mbala moko na lingala bokanisa mobeko ya Mose mombo na ngai onga napesaki na olebe pona iselele nyonso mibeko pe malako ya ndenge na ndenge tala na kotindela bino Elia musakoli yambo ete mokolo na Yawe eya mokolo munene pe na somo akozongisa motema ya batata epai ya bana pe motema ya bana epai na batata yambo ete na ya koboma mokili nyonso ni malamu. Esika liboso Branham azolakisa biso papa wana totali na eza na lingala ese na français po bato pe mingi balandaka français bakoka koyoka mwa moke na français Bible ezoloba boye na gite toti kotanga wana na Malachi ezoloba boye Malachi chapitre 4 verset 5 4 tina 6 Souvenez-vous de la loi de Moïse mon serviteur auquel j'ai prescrit en Horeb pour tout Israël des préceptes et des ordonnances. Voici, je vous enverrai Élie le prophète, avant que le jour de l'Éternel arrive, ce jour grand et redoutable. Il ramènera le cœur des pères à leurs enfants et le cœur des enfants à leurs pères, des pères que je ne vienne frapper le pays d'interdit. Est-ce que kolanda wana ezate peut-être lié ya Jean-Baptiste bazako sala Ancien Testament la Nouveau Testament. Merci mingi papa journaliste mutuna otune ezama la mingi. Po batu mingi tambazo tanga Eli bala mo zo mona Jean-Baptiste. Lukula pe Bible lobi ke Yesu alobi makambo ezolobama na olenge te miso ya batu mingi ekufa na muso efungwama. Jésus alobi na Matthieu 17 alobi Eli asingile ya wana asa ya gomakie batoma basosoli ke azoba na tina Jean-Baptiste. Mais tant ba kutuna Jean na eska totangi na kati ya mukanda ya Jean chapitre 1er batulu eti Eli
tant ba pharisien na basque batindaki bato ba sacrificateur batindi bato epai ya Jean aloba aza nani oza Eli aboyi oza prophète aboyi oza Christ aboyi ya solo ye Jean Baptiste azalaki Christ te mazaki Eli mais tango oyo mutuna asosoke oyo bazotuna ngai oyo eza Eli oyo ngai nazali te mpo Eli mosusu akoya Eli ezoyamba na mitano na kati ya Bible mbala ya liboso Eli le Tisbit oyo ya mo Carmel na ntango ya Cap moto ya kolanda Élysée azali mpe na molimo ya Eli azwaki yango na double portion ndenge asengaki. Troisième Eli Jean Baptiste azalaki Eli ya mine oyo tozolobela awa oyo akoya liboso mokolo akanda na Nzambe mpe Eli asuka akoya na Israel kolanda na Apocalypse 11. Donc soki moto akonfondre azokonfondre ye kaka ye moko alingi kokonfondre mais Eli wana ezali mosakoli oyo akoya na ntango awa mpo azwa mitema ya bana kondima ya bana biso lelo azongise biso na batata na biso batoma soki ezali Jean Baptiste akozosiko bato ya lelo azongisa na mitema bampaka oyo babombaki Yesu te yango Eli oyo aza William Branham papa azalaka wana te na kati ya Bible William Branham mukolo moko abanda komitungisa mingi. Donc pardon, avant que tokende kuna d'autres goloba quatrième Eli siko William Branham. C'est que Eli mususu akoya. Akoya na Israël selon Apocalypse 11. Bakoya na Moïse mbala moko. OK. Alors, mukolo moko azomitungisa mingi. Amoni musala azosala. Misala nguya bato bazotabukiri mobimba kolanda mateya na ye. Abantu Nzambe no nazosala wezani. Akena Nzamba bondeli tango azo bondeli mikolo sungangai na kati ya Biblia oyo quelque part il faut aller ko ezotala bomori wana azosala wana frère na Nzambe sungangai akangi miso afungoli Biblia atie musapi boy Genèse 24 verset 7 et pas wapi Moïse Nzamba zoloba na tina ya Eliezer de Damas wapi c'est non kende olukela mwana na ngai Isaac mwasi wana Abraham mwanje na kolo akotambola liboso na yo po kuluka mwasi wana oya komemela mwana na ngai ministère affaire Abraham na Bible ezali répétition ya likambo wana esalamaki na ntango Abraham oyo Eliezer de Damas musali malamu na kati ya ndako Abraham akei kulukela mwana ya Abraham Isaac mwasi akobala ministère affaire Branham mukolo mususu azobondela amulika Bible ekiti ezokita likolo eza makambo kokama dans Bible ekiti atali boye Josué 1 est-ce que tu pouvais voter dans Genèse 24 toto yo nanano elobini verset 7 voici Genèse 24 Yahweh Nzambe ya likolo oyo abimisaki ngai na ndako ya tata na ngai na ekolo na ngai pe alobelaki ngai pe alapaki ndai na kolobaka boye na kopesa ye mboka oyo na bakitani na yo ye moko akotinda mwanje na ye liboso na yo pe wuta wana okokamata mwasi okozwa mwasi ya mboka mwasi ya mwana na ngai na mboka wana akozala mutu musu te kasi mutu ya ekolo wana ozoyoka na ntango ya Bible bateyi nyonso bana Nzambe mpe bandimi oyo batangi ya Bible bayebaka ke libala ya Isaac na Rebeka ezali elilingi ya libala ya Kristo na lingomba mais mpo Isaac akende kobala Rebeka ifale mutu moko aya mokende luka mwasi wana mutu wana ye moko te me mwanje na Nzambe azalaki liboso na ye mpo akamba ye de Nzamba na kise musala pesio yango wana kende kula mwasi na ngai ya libala aye kula kise wana zoba ke amoni Bible ekiti atala boye Josué chapitre 1 Bible zoloba je serai avec toi comme j'étais avec Moïse de nazaki na Moïse ngana kozala na yo ya ndo zomona babika moi ba makambo ndena papa journaliste